Bonsoir la bande de congolais, place beaucoup tani. Le lot est allé sous journée totangu ya kuzonga susi mate. Et la tangu ya kokende liboso. Bande ko nyoso omoni basangani awa, basangani ka pona ko kanisa makanisi ya kobongisa ekolo, nenge ni to kotonga ekolo. Tozali ensemble. Bato balobi one people, one nation. Tozali famille, peuple moko mboka moko. O touti ndeko biso to koti. Yango to bibo. Lokola biso zali peuple moko. Tozwin mundeko ya biso. Akomi mokonzi ya etonga. Tokotongana ye. Tokotongana ye na justice. Tokotongana ye na na développement. Tokotongana ye na nyonso o esengi ke ekolo elobake solo bana ya ekolo wana bazali bato ya bwanya. Na psengi na ndeko nyonso. Place au touti. Touti passi. Place moko ya passi. Place ya ba guerre. Place ya ba assassinat. Place ya ba détournement de fonds. Place ya ba bato oyo basala ki mabe. Komo na bango FCC. Tokoki ko bosa na moko na bango te. Mais ezali ya biso ne tola na bango te. Ezali justice. Il faut landa bango. Yango wana. Na mokonzi ya komilelo. Biso te lobi boye. Tozali ko soutenir yo. Po bimisi mwinda. O lobi ete. Oyo eza ko kende liboso. Oyo bino kosenga ki. Yango nde na ko sala. Yango na ko benga ndeko nyonso kongole. Place yo zali. Yaka le 30 mars 2019. Oya ko soutenir président Félix Antoine Tshisekedi o ba kati kombo na basangisi yango abengi Fachi. Bandeko nyonso oyo botangami oyo bozalaka na Allemagne. Bandeko nyonso bozalaka na Londres, Angleterre. Bandeko nyonso bozali na na Belgique, na Espagne. Bandeko nyonso bozali na Portugal, na Italie. Tola ki sa volonté ya kutonga mboka ensemble. Tozali peuple c'est moko. Toza peuple c'est moko. Yango wana na nzela oyo to bengi bino nyonso to benga mi biso nyonso le 30 mars 2019 à partir de 15h na Château Rouge na place wa bengi Château Rouge to ko tambola Château Rouge 10 place de la République. En tout cas merci beaucoup papa Lobaki. Le peuple d'abord. Papa Lobaki. Le peuple d'abord. Yaka to ko tambola pa lokoyebi saye soki ozali na bolamu biso to kozala nayo mais soki po bungi biso ka peto kolobela yo. Merci mbote congolais congolaise. Je vous appelle solennellement après Pacheli pour vous dire d'être tous présents le 30 mars à partir de 15h. Qui que vous soyez, quel que soit votre parti politique, c'est le moment ou jamais de rejoindre le pays et de le mettre en marche, d'aider le peuple congolais à se développer, de casser la pauvreté, d'apporter un soutien sans faille au président Fachi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je vous attends nombreux. Je vous appelle d'où que vous soyez, de quelques pays où vous résidez. Venez nombreux à Paris. C'est le moment ou jamais. Prenez-nous en charge. Et je vous suivrai. C'est vous qui donnez le là à la marche. Merci. À bientôt. À samedi 30 mars. 15h, Château Rouge. Merci. Si là, Ekolobo Moko, Tatabo Moko, Bokondibo Moko. Ya Fachi, oui, Sili, ya Nimpe, le peuple d'abord. Le peuple d'abord. Yontangu Mambo. Kalumanisa Tolu, Mumanimba. Ntangu Ifweni, le Feti Kuisa Benuba Kolo. Tu fais ti landa, tu fais ti gana ngolo. Kumfu mugata, mpasifo ka kotisa, bio bi kedi ka mugata. Musavo, kongole, luzingu, lusoba, yontango mambo. Tu t'as nous vingi la le 30 mars, benuba kulu, mu Château Rouge. Le fait ti kuisa benuba kulu, le 30 Château Rouge, le 30 mars, yontango mambo. Ne lui dit, hein? Tu te louvignes le 30 mars. Le faut-il qu'il s'abène Bakoul. Bonjour à tout le peuple congolais de partout. Ah, on a France, on a Belgique, on a Europe. Bandeko, tu bundi trop pour la mboka na biso. Et ça qui n'a pas beaucoup à papaya. Mais on a pété, on a intelligence, on a surtout. Ndeko na biso Fachi. Na UDPS, ba sungi peuple congolais va récupérer pouvoir sans bain de sang na Congo. Bande konanga tobi mana polémique.
tozo mona makambo ezolekana na mboka to ya na marche ya le 30 marche de soutien na président na biso Fati Félix Tshilombo Tshisekedi to ya na marche wana pona kolaksa na mokili mobimba ete tozali bana ya papa moko mama moko obe Congo Muluba, Muyanzi, Muyaka, Mungala, Mukongo, biso tuto zali ba Congolais bana ya tata moko. Bande konanga to bundina bino wana poto, to zala ki koluka, Kabila akende, akei. Bo mona musika, boza na regard ya aigle, ya mona ka musika. Ba traktasyon ya FCC, eko si la kalamingite. To yebi banani ba bomi mboka, bila na bango eza chi jeng, oye lo baba luba. Bilan na bango ezali zéro. Alors tozali kosenga na bino ba congolais nyonso tout na biso ba congolais tout ozala présent na Château Rouge le 30 mars samedi oyote ya semaine wana kuna to kuta na 15h na Château Rouge to tambola poto la kisa na mokili mobimba ke tozali soudé président na biso Fati akozala fort. Ce qui biso peuple congolais tous unis ensemble derrière lui. Vraiment toti kaba polémique tous ala wana présent. Tous ali biso nyo tout batu ya IDPS awate. Mais tous ali pe ko benga na bande ko ya IDPS to bima na polémique to longwa na cadre wana ya koluka ko kanga président Fati pona biso moko azali président ya ba congolais. Aza président ba congolais nyo surtout aza li sous président ya IDPS T ya ngona pona force ya Fati en face ya batu ya FCC na Kabili il faut peuple congolais tous à la soudé peuple à la muka hier nous avions soutenu ngai personnellement na soutenu ki mafa pona campagne maintenant to moni que ba publier de konabi so Fati to accepter ye. Tozali ko soutenir ye parce qu'azali mwana mboka c'est un congolais les linge sale et ko sokolama nanda ku na après pour l'instant tozala sima ya Félix to soutenir ye pona ko bengana bande ko nyoso to ba bomi mboka alors pona bino bande ko ya FCC message na biso ezaka ka moko soki bolingi lobby botika na mboka wana botike la président Fati libre accès, libre arbitre ya ko pona ko sala ba chope ya ko travailler parce que tozali ko mona yango ke azali jeune personne a volonté ya ko développer mboka wana peuple congolais to ya le 30 tozala wana présent pona ko soutenir président na biso ya sika Fati Ingeta. Bana bitu bonzu ba mwena kasai njino ela julolo jilenga dinuela jituku jilenga tujibima na mwabeu ni benu bonzu mandu mamona aba mwakunu ambilani tutuvu bakeba tutuvu baluila mvita tutuvu bafuila nchimanya kwa akana tukajibareta mfumu etu Félix Antoine Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi walu wanga chibuka lenga mwabeu tujibima na mwakwambane aba bonzu bajibashebe mwana mwena kasai Nuju bafulukanye kwetu kukananga mbashebe mwana mwena kasai benda hamash enda bantu abu bikengelanyi tutuku chikwabu ba répondre bo abiance bitu benza bibi kubwa chinganyi ndinu lomba nenu bonzo mulwayi bonzo bwanyi tumanya mwakutwa mfumo wetu nyama kumikolu tumutwa mpanda ayakumpala bwalu tujuba manyane ni Felix ye mwasa jitunga Nibikala wa bwimpa wa kongole yonsu Nibwa mwana wa mwena kasai yonsu Musa ngantitu Kubwa chinga njingela lupila Nubikila bonsu Bajumatu nga babenda kuneko kumputu Le 30 mars A partir wa 15h Ku Château Rouge Nulwa yi bonsu bwanyi Tuenza march a soutien Bwanyi tuleja mfumu nike nanka yenda do Ujini benda panyi mapenda Kanu hangi je okazio ya uto Bwanyi tuleja bonsu bajibena lukuna bajitunga jetuni Mukalenga kena kayenda to ujingi peplo panyi mapeni Bwalu nubamo na bonsu malo ajakitaka na kwetu kuchinsansa surtout Bajiba keba kwela mfumu le baton dans le roux
kajitetu bima na bubantu bumutu mwehela baba leza nyi fumuke na kayenda to bantu abu nyiba hingana chanyi manyimu kubwa chinganyi njinu lomba nyi tetu bonsu tuluayi le 30 mars a partir wa 15h ku Chateau Rouge wanyi tuleza soutien wetu kujimfumu nganwe jitwasa kijila njitwasa nkanzambi anubenesha anulama toni hata wamonangana le 30 mars mu 15h mu Chateau Rouge. Merci watoto wa Congo mujima amjambo. Mangaribi ya leo tunakuwa kumita nini wote fasti mnapatana ku Bruxelles, ku Paris, ku Allemagne, ku Londres njuu ya makutano munene inakuya juma hii hapana juma ile inakuya mbele ya le 30 mars 2019 na 15h makutano itakuya fasti le Chateau Rouge ti République njuu ya kumusutenir président wetu wa nchi jina lake inakuya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo njo anakuwa wetu raisi wa sasa anakuwa na mayele kabisa njuu ya mtoto ya Congo mujima ashishine kwa kuria manjia itengamane mambo ya kubambaka batu kupika inaisha tunaona vile anafanya machantier anasema tu 100 jours njuu ya machantier yake tunaona kule kukinchasa ba manjia ikunatengamana beku batumika bantu bena kufurahi ekuna bamba batu yote ya FCC banakuya kuiba pale bantu banapenda ma corruption bantu banapenda kuiba ku bantu bote bale batawabamba hapa sisi tunasema FCC dehors atubapende kabila ule muna sema mukwe kimia twende pole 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 batamubamba mbio mbio tutashinda amu tunapenda tuna na raisi fachi pole pole njoo basema makutano inakuya tunjo le 30 mars 2019 na Chateau Rouge nini yote mkuu watoto mkuye batu ya lamuka batu ya barafiki yetu tunakuwa kukombana hapa pa Paris depuis longtemps tunakuwa mkuu yetu bambane bisisi yote tumusutenir président wetu ende kumbele. Accent.